Ouais, bonjour Banamondache, bonjour Balandinyoso, Oyo Balandaka, Zoro Mabia la vie na bino ya bogar. Eh bien, lelo na ye na mode ya colère, et pona lobela likambo o ya bozoberi, o eza koleka na kati ya ba réseaux sociaux, concernant Boketchou premier, Boketchou Boyambo. Alors, Boketchou, aza mouta ba erreur ebele. Nga na ye kaka pona corriger. Nayebi Sabino que l'erreur, c'est lui-même qui a fait l'erreur. Pour asala kaberer ou anakaka à tout moment. Donc, idéologie a koufinga. Yo finga kabatu. Boye bakango bien, nakati ya loi, outrage, eza infraction. Injure, insulte, eza infraction. Ngana zo luba awa na fingi moutoute. Alors, on a eu droit, on a eu été, nani oya oya comporté ngai plainte. Alors, Boketchou, aza ko subir conséquence, ya makambo, oyo ya salaki, to asalaka. Ya mona ki ke idéologie, eza yango wana, ya ko finga kabatu, et voilà, il voulait pas respecter. Bon, na zongi moi si ma pou mona ba mayi na beti, yango na zo ya ko lobela bino, wana prêtre Zoro Mabiala, vie na bino ya bogar. Alors bandeko tozo senga sikoyo na cadre wana bino bolobaka soutenons-nous entre nous les Congolais non là maintenant je demande votre soutien maintenant to soutenir Boketchou mutu na mutu ape sa pe contribution na ye po aza Congolais ya aza lokola Martin Fayulu te azanga village village ya Boketchou to monango atonga kanda lokola monastère ou bien lokola couvent to monaka ngo kuna na mbandaka epai na bango to c'est un Congolais. Tant au recensement et qu'il y a tout recensé comme Congolais, mais bah Martin Fayulu va recenser bango na Sénégal, poisa originaire ya Sénégal, monte ya Dakar, kuna ou bien malien. Donc kuna pe bango moko ba Sénégalais ba kota kaye doute. Voilà, nga na yende pona pe sabino idée, to contribuer quelque chose pour na Boketchou, monte na monta zo par na ye, to la ke sa poki combattant, elingi koloba ke monte nyonso abundaka na kwen na ye. Pour na pays ngape naza combattant mais naza ko combattre fachite fachi aza pour na pays tant ou équipe nationale et betaka léopard puis tout okenda ka côté mo to soutenir équipe là maintenant nous avons qu'un seul président obino moko bo senga ki ke batinde la bino atambwa atamakaku na place ke ba débarrasser l'ancien président ce ko tozu moi na mboka au hasard ye penza 100% boyebi pa na bango alubaka lingala boyebi. Mais lelo oyo bolakisi ki motema mabe lokola ya bakimbangiste mitema mabe lokola ba joueur ya imana mitema mabe lokola Fayulu FC motema mabe wana ekipe ya Fayulu na bakimbangiste parce que bayoka na kati vous parlez pour même cause cause oyo boza kolobela tango mosusu ya kokumisa Simon Kimbangu mais bino moko boza lokola ba makasu bolingwa makasu. Na kati kangama boye nzoka esala sala ba trace ya bokabwane lokola ba imanie bokabwana ba msusu ba koma bato ya muku na bato ya renaissance soki ya renaissance non wana za union teto unité alo yango na lobi nga na zui charge na kozwa gigi ya soba mwasi ya Boketchou comme ça nga na aider po aza pe na besoin muto a rozaka ye nga na zui charge wana nga na bandoke de Belgique ye pa banda ko ya awa. On a tout à cahier biloko pour mon absence à Boketchou. Alors, bino pe ba oyo boza na moyen ya ko aider Boketchou. Envoyez votre don. Nga na web sabino ke oya ko contacter nga na web sa ye tika elo koza na ngo awa. Na Congo to sengi mutu nyoso a contribuer 50 francs congolais. Na Europe awa to sengi mutu mbongo te to sengi kaka ba biloko boza na ngo na bandako. Boza na savon abasani yaka na ngo. Oza na ba spaghetti yaka nango. Oza na reste ya ba mafuta yaka nango. To ba biloko nyoso boza nango na ndako boya ko pesa to pesa ka gigi ya soba mwasi ya Boketchou premier. Ngai na lubike na ko edeye kote ya kukatana. Wana na lubi yango penza verite. Parce que berere ya bobo sa kango lusute. Bomoni ke fachi beton aza mouto ya strategi. Mouto boko ko supporte wana. Moi je suis pas mouluba, moi je suis de Bayombe. Mais j'ai accepté de soutenir Fachi pour cause ya pays. Tout ça, un seul homme pour te soutenir Fachi.
pour yem tazako diriger Congo. Chiko bino na kimute mama bena bino kaka. Bozo mona bien que président eza moko. Alors sala ba acte bozo mona. Ba bomi FCC ba sali union sacré na misu na bino. Mais bozo croire kaka te. Même Saint Thomas akendaka musika penza te na ba côté à Jésus pour avoir vérité. A tchaka a moni ah oui ye ye ye. Mais bino bozo comprendre kaka te. Ale bozo la bongo bozo na position na bino. Là c'est zoro ma bien là. Na ebisi bino tala bakansa bakatinga musutu tena lati liputa pour la colère. Alors Willy Mouchene papa social le code amboka boyo kantsango oyo honorable Pacho Panda to sengi ba merci na ba aide nyoso bokoya nango ya ba soutien musutu pe ba edenga boyelanga ba préservatif pour na kobeta mwasa boke chuka ka bongo te pourtant musutu série oyo boke chwa fande na lubwa kwawa azo beti sa oya onet sanga mini. Ope ba oye langa ba kondo, me ata biloko ape maboya nango. Ebe, to bwaki lisusu, Julia Delik Sambour, mwasi ya popcorn ngoma, mwasi, mama na la petite Juliana. Julia Delik Sambour, Julia Delik Sambour, mwasi ya popcorn ngoma na Delik Sambour. Florence Bandu Panzu, mwasi ya Ado Panzu na Itazini, e Rachel Mafuta. To bwaki lisusu Deyo Grace Muzungu. Deyo Grace Muzungu na kati ya Lola. General Silvano Kasongo. Honorable Jekoko Mulumba. To zonge lisusu Honorable Pacho Panda Mutamayele Lentelo. To pesi bino tuba mbote. Ebe batu nusu kaka baso la ganabiso bango wana kaka. Marie-Laure Mwaka la championne ya Bamabele. E Emazalu aza celibataire mikolo wa kocha libaya aya azoluka pe mwasi mwasi ba uchiko kabwana na ye mère Brigitte Kazola kende malamu epai okeyi ozwa majomo kubwa ya ba kilometrage muke po Emazalu c'est vrai que toyi ba kilometrage lenda eleka ebele lokola voiture a Colombo luka mwa genome voilà bato ba solisaka biso bangwana to bwaki Marie-Laure Mwaka yoana to pesio ba salame na yo moko Emazalu ba sponsor ya les news de star congolaise biso to boaka kapi boaka la te ba place yango pour to boaka bino mais to boaka te bokabaka te maboko makasi code ya mboka Willy Mouchene papa social oyeza ba evre yo kuki ko sala mais ko pese lo kote yo na compte na yo pour boke cho atete ako sibir biso pe to ko sibisa basi na bango awa. Kosibir na lingala nini, kosiba. Donc, toko moni sa bango pasi. Soki na lembi na original, na kokende, na concombre. Poya ba nukuta la liboso, ngasi maloko la mboa, concombre di. Ah, bon. To soki na nuwana, zoro mabia la vie na bino ya boga. Apesi bino ba eserta ebele viele news voilà boketu ete ya yo ba kombata nyoso si bokima boyaka suna balabala teke toko kufa pona ekolo yo kufa pona ekolo kende ba remplacer pa ya boketu azali comme ça toye ba vraiment que yo kufa pona ekolo bosakanaka bomoni fatine nga kimsi bino na nzela beton bino bosakanaka na beton eza goudron te mais beton beton. Non, je ne sais pas si je marche à la carte. Château Rouge est comme vide. Autorisation est à la carte. Je ne sais pas si je politique à machine. Je ne la machine à IDPS. Daka, daka. Je beti bino ba fimbu bokimi en désordre. Surtout chez Kina Mungongo et Kauka Lokola Libata. Je ne sais pas si je suis un jour de joie. Nga na kobeta te na poto babeta ka mutu te na kubwaki la yo soi. Nsondo ngwako. Oyoki? Donc moi je suis Fachivich. Donc na je sais bien déjà que je suis pour Fachi. Nga la kisa pena couleur na ngai po bino bo bomba maka. Bo lo baka boza batu ya Fayulu. Bo kende pa Fayulu. Fayulu aya akende ko sa et akende ko sa la net état de siège. Soki ya zaki président. Président na bino ya Facebook. Voilà, na pesi pe master nangai pasteur Denis Lesi Bambote. Voilà, na kobonde la pe yo bonde la kapona bato.
Je vais vous donner la peau de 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 la peau